C'est bon? Salut et bienvenue sur tolobellavi.com. Merci surtout de votre fidélité. Merci Nabilonio Sobolandarabiso de partout. On a souci Nabilonio Zalaka, tout lequel a mis l'information. On a des soucis majeurs. Merci à mon réalisateur Steve Malunguené. Tolobaka Sayo, ma watro. Voilà, tolobellavi, Lelo. Tozana Papa Nabiso, Tozana, il va se présenter.

ya kobimisa bavérité parce que bavérité ezalaka cashe mais mayele wana ozwaango api euh, bwanyampe mayele wana nazwango na paya moto mosusu te nazwango pa ya kimbangu oyo bato mosusu babengi mvuluzi oyo bato mosus babengi mobikisi bato mosusu babengi sauver batomosus babengi bat, profète selon moto na moto ndanga benge ma ye nde mt apesaya bwanya pe mayele soki olingi ye olandi ye oyekoli ye okomona bwanya pe mayele koya ma susi na ngai ezalaki na emission wana ezalaki kofongola mwa muke moto mwindu mwa muke makambo oy tokozalaka na ngooyo toyebaka te tokuakoyeba yango na nzela ya émission wana oyo yo olandaka oyo pe baninga y moso balandakaozwa mpe mwa badificulté na banda batournace o bamission wana pi mwa baretour moopeyelakao

battable, bâton prenant atte, bâlats cherchent le locoana que Bakimbi ni s'est bata Kabila non Bakimbi ni s'est basé bata Kabila éclaircir le moko l'elo bataba koalanda. L'Église Kimbanguiste n'a qu'une doctrine en haut, tuto sera l'état. Cela veut dire, dans mini toyo, Bakimbi ni s'est basé assuré na chimaya Kabila atte. Parce que président musuza komi président, ndé komuza komi président, yewano akomi président ya Congo, président Mboka, président ya ni s'est au basalie b'a peuple congolais. Cela veut dire lui colobani. L'église qui mbangisse est to saka pouvoir établi. Pouvoir établi. Cela veut dire mu kondunion so oyako ya pouvoir na ya vandi si à prêter serment. Tango ba prêter serment na baloba ke non azu prêter serment devant Dieu et devant le peuple congolais que ngana ko sala la bango na ko tosa na ko sala boy à prêter serment ko banda jourwana bakimbangisse ba komi ko tosa ye parce que le pouvoir na komi établi.

yango wana omoni bato bakizaka bakimbangiste bazal na nsima moto no bakimbangiste baza bato yakabila te bazalaka mpe na nsima ya kabila te babangaka pe mutu te mpo na kokumisa ye nakoyebisa eloko moko bakimbangise babangak kaka nzala na nzambe babangaka kaka nzala na nzambe ma babangaka mutu ya mokili te mai ntango lobaga parcee shadari tomona sadarkena nkamba

nous avons pouvoir na moto ya se péline nae na exemple En 2005 Jean-Pierre Bemba ya qui na encambe dans, le camp, dans hélico dans hélicoptère, hélicoptère. j'ai des photos être na 2006 a pouvoir mais il a qui peut pouvoir nous avons na moto ya ce qui nous a avons

soki mutu aza ndoki omoni ndoki wana ayepai na ngai yo okangela ngai mabe no ntno so ayepai na ngainga nazteaeke tka kindoki kindoki eza malamu te nnkozanga no, bobongwana me yosokomonideiiolieli ibna d o mutu mabe akokoyapayamut anzambe e mut anzamb zteaeetauobog kende kosala efort opesa pouvir tn oa mutu mosusu esteeyo okoyebango mbala moko bino bokotekaakepa bakimbangise akoi muu abakimbangis no mutu mabe sok apusani pai nayo eza malamu ayi koluka lobiko to ayi koluka pe konsel don vol pourqi bato wanape bayaka naeglie kimbangs ma baza batabakimbangise te na repete pa nayo kimbangiste abanga kaka nzala na nzambe abana Pouvoir so qui pouvoir y pouvoir y établis, tout ça, le pouvoir établi. Ce qui est pouvoir, le pouvoir établi, tout le pouvoir établi. Donc, nous, temps, dans le minute, il y a une Il faut l'effort faire que le président a prêté serment. Mais ce qui a prêté serment, dans le minute, a commis le président loi, pour le pouvoir établi. Et quand on a mis quand il y a un moni serment Il a toujours que Il prêter serment devant Dieu et devant le peuple congolais maintenant macambo y est sur de sur l'église Kimbangiste que Kimbangiste Bazali bato Kabila Kimbangiste donc y derrière l'église Kimbangiste c'est y no sur non quand je m'explique toi derrière Moutouté, mais de pouvoir établir.

eglise détat ti lelo ezali eglise katolike yango wana omonakake toztoza na problème oyo na kati yamboa mboka na biso bapaya oyo baza liboso oyo baza namosika oyo na mboka oyo tovandi yapoto baimperialiste bamindele bango wana batika bato na bango na kati ya mboka lokola bapion mpo na kosurveye mboka mpo na ko exploite mboka mpo na kotindela ko ko ba bango baitilizaka bango don termeoy tobengaka bakolabo baeglise ya ba bakolabo i oyo so ntangoozomonake bazobunda mpo na interet ya bakongolais ma bazbnampoaiterebabunda mpo na intere ya mindele soki oyebi te okocomprendre teke mutu oyo azokabola bitumba oyo aza contre yo okoyeba te bazali bato ya biso te soki tolobi ke tozwaki indépendance ma tozwaki independance ya ndambo parceqe indépendance, indépendance mosusu etikalaki yang wana ya kibo nzambe oyo bango baza kokonza tii lelo

public et le public non a pas, mais puis tu as madame tu as changé président je bah, vais oui, bah, changer président mais président a changé de joueur. Le président qui est sous le bavarez bottine ça a changé ya bottine il a lati ya barça mais bah, jouer bah, est-ce que qui peut gagner bipola

Donc voilà le nouveau président Otho Bengi Félix Siseké dit « Souci à peuple et à bichot public » et il a dit « A changer par joueur pour qu'on m'ababie, m'abigagne. » Donc c'est ce qu'on a mis à l'élo, équipe à bipola, mais équipe à bigagne. Donc cela veut dire, président, mais joueur qui est en bipola, je vais changer ma varese. Je vais changer ma varese à Barça, et à Bouti-Nassika, je vais gagner. Mais ce n'est pas un faux joueur. Il y a des tu qui ont changé leur varese, ils ont gagné. Ils ont gagné, c'est esaa ndengenini sokoovandi nayebi te motu oy natuna naingi e penza oreponde bao maie parce que, baga, ke balobaka euh, ke eglise kimbangiste nrmaee eza eglie na bisoya biso mpenza batodriie eglie na biso bando ovandiabya mmoo azoleka azofinga egli wana bandoki eglie wana boye eh? yo etanke eh, mwana ya mvuluzi eaaooon biloo wanonsa eeini e omonae mt anadmzna raison ya kofinga raiso raiso tozaisyakokritike e, to mt wanaz li na libuni aza na libungi parceqe eza lokola mama na bino azobela mai yo moko nabalabala pazeoztmolabeare no azobelakalataokufatemot oyaeiaeeee

na catholique wana protestant bota miwana armée du salut euh par l'église belétine à l'église de réveil bangoana christianisme et deuxième religion c'est la religion islamique ba misilman bangoana pé sous baïna islam et troisième religion c'est la religion kimbangiste bangoana bana ba mvuluzi ba, ba, ba papa nkushu bana tout ça baola nda komba kimbang na trois églises mais n'a retourne question na toutes les trois églises wana la kisangue église à papa yana église à katolikue eyaki koya na kolonisation mpo na babotola biso biloko banyokola y bakoko na biso eglise ya libanda eyaki koya islam mpe eyaki koya a eglise oyo ebandeli na mboka yango wana oyo ya biso eglise kibangis yango wana ya bakoko na biso yango na nde tokobikelababudaka parcke bakosaka biso to na lokuta

pays mokazali grand frère pays on a suraza grand frère à se développer ba petit frère nous surtout à se développer pe malamoko prenons l'exemple il y a l'Europe, grand frère mabangozala L'Allemagne, L'Allemagne, tant que se développé, les pays nous frontalier ba se France Hollande ba tous ba pays tout malamoko Europe pays malamoko é komi développer le Amérique continent Amérique c'est les États-Unis

nzambe azazoba te na bagrand frère aca bata mayele acana richesseai kongo azararère aza na ba a a a a na richesse aza na bata mayele tozozela kaka etelema maloko ezodérange biso bipolaaa bipola. césa <coughs> ei sked azwipouvoir esali e eaoiambo yakobomba te arcee omon anzadivision moko ekti ya koaa bah a propos mot tribal et koti et puis tribalisme et puis ndeko monana na misu ndisungamu tabandu na olingana nte makambo nyoso yo pona nyine puis pour ça dit pour notre aussi ça peut na ça mettre fin na bah a propos tribal et puis tribalisme oui koti pas ba congolais leloyo photo ça euh normalement tribalisme ça vient que nga personne majeur sala nga pasina mawa ne nga yo sala pasina mawa même nzambo sala les colonancé

Je crois que depuis 1960, avant 60 même la colonisation, pour ce qui est il y a des gens qui ne sont pas Congo. Parce que le Congo est grand. En Afrique, il y a que les trois pays où ils sont au la superficie. Ils Algérie, Soudan, RDC Congo. Mais l'Algérie, le côté, il y a un rabe bandit qui français, il n'y a pas de mécanisme mais ne Soudan pas être au Congo. le côté, bango na bango bazoyokana te mondela aprofite na koyokana te wana akaboli soudan ad ebiso mpe eloko wana bazolinga bakabola congo balingi babando oprofite sikoyo ke biso na biso tozoyokana te oyo aza moluba oyo aza motandu oyo aza motabandundu alapres wana mondela kolobakinba wana baza menance malamu tokabolango mboko ya moke bakaboli biso tokovivre ndenge nini ontopesa akces wana na bokabwani te moluba mongala mukongo toza eloko moko vala eloko ya malamu oyo president mobutu asalaki ezalki yango wana ma sus wana ezaki pe sya kimban alobike nabule kongo abanate eza ndvsible soki biso moko tokendango na ndenge mabe tobandi kodiskte bato babandi kopesa badiskur ya ne surtou na baréseau sociax banini el komema biso na boabani a boabwai ea mabeea malamu t mondele asala elokooo balobaa ya oba ngoba vivakana ngo premier principe na bango zali diviser premier règne cela veut dire au moins na mingi bazo diviser bino na ba idée na makamouje ta ba guerre bani tout ça bango bazo régner pour na kozoba diloko na bango mais deuxième principe na bango ba vivakana ngo l'union fait la force ya ngono moni même ba di mba za na unité ya union union européenne mobimba talang le terreazo linga bima me bango bazo boya pona ni unité l'union fait la force alors bisep ba congolais to za la na unité wana ya biso na so congolais

otomoniliamooy eza danger ekitisa valer misso na yo don depuis nasali 15 an na bmission wana namonamu ayaki ocontredre te 15a n ea resa banozaliessaesporyamboa lelo tootala malamu ke kongo bakongolende bakomi na sine moko ya desespoir bazo comprendre liusu te vi makambo ya politietozaeie o por kimbangu azali incontournable na politike ya kongo sans kimbangu liboso diiculté tokozala na ngo eza ya pasi yango naomoni mme ata na bakonzi oyo baye lelo le president felixe tchisekedi oyo aza president na iso lelo susi na biso ezali tolingi toyeba programe ya molimo nini ya kotambwsela kongo soki programe ya bakoko oyo ya kimbangu oupd kokende liboso yango wana i soki programe kaka ya banzambe ya bapaya na milimo wana Bipola et qui peut gagner à terre. Mon message, moi, à kimia m'y a battu ce bolandaïo n'a beaucoup, surtout précisément la Congo. Message, moi, à kimia. À qui m'y a au web, c'est peuple congolais ni au bolandaïo avant aussi cette intervention de Bissau. Message à qui mes nous était Zamba l'igniba congolais à l'igniba africain à outil cabuchoté total chez l'onipa en Zamba.

parceqe maboko nde eza na makila osalaka mabe ebele oyo nga nasepelana nango te mai pour te faire plaisir parmi bana oyo oboti moko akoya korealiser reve wana oyo oza nango mpo na kotonga ndako wana e parmi bana oyo david abotaki rwi salomo aza mwana david ye mtu atongelaki nzambe temple e temple wana yango wana nde oyo bato bayakikwa

Lobasou kezani ni pour aussi ces interventions de Bissau, mais surtout côté politique, c'est oui qu'on lance un peu de messages, mon qu'on a bah politique au bord l'endebiso et puis na ban na yembou capenza et puis na bateau basukem de kakka bah mangomba ouezo kabola Bissau, mais l'obasou pour tous ces interventions de Bissau. L'obasou merci d'abord pour n'ayons et mission n'ayons à la peuple non autre, n'ayons autre tout l'obé la vie. C'est vrai qu'il faut tout l'obé la remarque mais bel et haut tant que tu comprends la et pour n'abat peuple congolais

e peuple dabord peuple azala bien egoisme ezala te parceqe na bahome politique nabioe legoïsme vole na injustice papie na oyebisa yo ke ngai nautaki kobikisa motu alinga kokufa na kisasa mai ntango nabikisi e interpelaki nga mingi bakangi mwana moko ya 26 ans balatisi ba, ba, ye ba, ba, pine mpo batumbaye mpo ayibi bato ebele baye na bazene mobiobibamn

Merci.